moko ya makono ya somo oyo mokili na biso ezwa, ministele etali mabi ya bokolongono bwa nzoto ezwi bongo mikano miye na bituka nyonso ya ekolo na biso. Mangwele ezali kopesama to ekopesama ya ofele. Ah, oye! Oye, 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 oye. Olukaka kaka makambo sanza minei yango oyo banda otinda bola akende kozwa mangwele ya covid mikolo misato yango oyo bona akoki kokonda kaka boye etali yo o oh, mami pelisa tokomi 3 heures ya ntongo esi eleki miniti 30 banda obandi kobamba mabanga na ndako ya papa mbala hein? tika oye na quartier na biso oyo bato bayaka kosunga bato te e oye kimia kimia mame pelisa ngai nayoki yo yango naye kosunga yo likambo ezali oyo nawuti koyoka to misusu ezali ah, oyokaki nyonso nazongeli eleki sanza minei papa mbala andimisaki bola akende kozwa mangwele nzela moko na ye kasi tala mikolo misato oyo bola abandi kokonda kaka boye nzokande ye papa mbala nzoto na ye eza makasi toyebi te soki azobela nini mangwele oyo ya covid ezoluka kaka makambo tala mikolo oyo misato yango oyo bola abandi kokonda kaka boye omoni oye mangwele oyo ya covid eza kaka mpo na kotia biso maladi misusu na nzoto boleli mpe mingi bana na israele oye yaka kosunga ngai tosilisa kobuka ndako ya papa mbala ekosala eloko te nayoki nyonso nazalaki ya kolala mpenza makasi nalamuki ntango oyo akomi awa mpe nakosalela makoki ya makasi mpo na koyanola Bandeko na ngai, moto nyonso akoki kobela. Ata Lazare oyo Yesu asekwisaki asukaki na kokufa. Kasi, nabondeli bino, soki oyoki nzoto malamu te, eloko ya liboso ya kosala ezali kokende na lopitalo ya penepene mpo na koyeba soki ezali nini. Lobi tii na ngonga ya 21h, nazalaki kolya nguba na Bola na mobali na ye epa na bango. Na tongo ya lelo, ngai moko, oye na Mama Epelisa, Tokokende kotala Bola. Soki ezali maladi, tokomema ye na lopitalo. Nayebisaki bino ete Bola azobela eleki poso moko. Lisusu, bopesa ngai mbongo wana namemela yango Bola na lopitalo soki olingi. Mama, mama e, pongi malamu. Toza nanu 3 heures ya tongo. Manaka maye masalemi na AB Communication. Mpo na kolanda to kotelecharge ba episode misusu, tokende bongo na www.abcommunication.info.